Mbote na bino banso bisika o tubozali mbote et ça là vraiment bien mbote na bino bisika o nyoso tubozali mbote e komela bino e bas excuse ebele na ndenge to bandi émission na bino na moi retard moki Bozolanda émission na bino Stop Maladie Oya association Stop Maladie. Émission Epesa Makana Franck Bombara. Nabo Sanité, Monsieur Francis, le représentant de l'association Stop Maladie à Pointe-Noire. Pourquoi Tobosana, lui-même, le docteur. Magola Mustafa Moto. Tikulu Mengameto, Tatu Zimbakananzi Tikulu. Monsieur l'ambassadeur, monsieur le notable. Alors merci beaucoup parce que vous voyez que Tobandi n'a moins retard donc déjà tu vas déjà bas auditeurs news surtout à Nabiso. Papa Francis, bonsoir. Bonsoir Ndekonanga journaliste. Rosa la prochaine micro toujours parce que bateau n'a la cité Babou d'Arato parce que yo tu vas y bien, il faut pas y bien. Bonsoir papa docteur. Bonsoir, bonjour ndeko journaliste mbote mingi epa bato nyoso baona Nabiso pe matondo mingi kolo tuzozongise pana ye zopesa kapema toujours tukutana ka pesa biso tukutana awa na radio na biso pote tupesa sangu oyo ya kitoko etali na santi na yonde konanga tulobaka chaque jour ba malali babomba kangote lokola bilamba babomba babokola kangote lokola soso antuka mbote mingi kwa na bandeko nyoso obalingaka emission na biso ya Stop Maladie eze emission na bango emission na biso nyoso antuka tuti esika moko makanisi tusangisa ngo bapesa biso ata 2 minutes 3 minutes ndenge bapesa biso ba 2 minutes 3 minutes onke balanda ngo nini oyo tuzolobera na ngonga ya lelo. Voilà, Balandango, Nini Tosolo Belangonga Lelo, l'émission Stop Maladie, c'est l'émission de l'association Stop Maladie, une association qui est basée un peu partout au niveau de la RDC, au niveau de Brazzaville et au niveau de Pointe-Noire, bientôt un peu à l'Interland, voilà, bientôt un peu à l'intérieur de notre pays, le Congo-Brazzaville. Alors, docteur, la semaine, et les semaine. Bon, en tout cas, sengo mingi semaine rekina ngo kitokosi ndenge tulobitu matondo mingi tuzongise pa ya kolo oyo apesa biso pema peti apesa biso na bubanya kuyokola musala oyo peti ya kusunga bandeko oyo bazana bukono nyoso ya bamalali oyo apesa biso bubanya kuyokola banjete oyo ya zamba akiraki apesa biso babwanya wana donki namoni semaine rekina ngo kitokosi pe tuzana sengo mingi lusutu ke kumona boyi ba ku pesa biso ba ku dekole biso en tout cas et pesa biso et saliki biso vraiment sengo makasi tuzana sengo mingi ba ku dukure biso. Alors on va prendre les adresses et le numéro de téléphone, comment contacter l'association Stop Maladie ko bomba malade nandarote ko bomba tene tole malabino tuna émission bomba malade nandarote bobenga ba numéro papa Francis a repesa bino kamwa te yote mais ndekope parfois ko a robela obenga ba numéro pour ko okoma na association Stop Maladie. Monsieur Francis, le numéro de téléphone proche du micro. Merci beaucoup. Bisso association Stop Maladie. Tozali na arrêt Sokaf. Au commune na arrêt Sokaf, ce qui au outil na fontiete kita na arrêt Sokaf poussa na mo liboso 400 goudron tala na liboso na yo okomona immeuble monogramme na Canal Plus ezali wana leka na sima ya immeuble monogramme na Canal Plus. Adresse Nabiso, tozali na 22 ya rue Reine Ngalifuru. Tango aussi outi awa na sympathique. Kitela na arrêt Sokaf. Zonga mwa sima. Kota nanzela obati badalet. Tala bwaka miso na mwa likolo. Okomona banderole na biso ndenge. To kangisi yango na nzela ya Reine rue Ngalifuru. Donc tozali na 22. Biso association Stop Maladie. To fongolaka mikolo nyonso de 7h30 à 17h30. Et koyamba epa na biso ba fiche na biso ezalaka 2000 francs mokola lundi au vendredi, samedi, dimanche ezalaka na 1000 francs na wuti koloba 2000 francs lundi au vendredi, dimanche 1000 francs elingo loba teke lelo oye okofuta 2000 lobi le lisusu oye okofuta 2000 te mokolo wana okomi ofuti 2000 esuki tokoyamba yo basaleli yo fiche okoti epa ya docteur akozwa tension na yo akozwa o batali poana yo biloko nyonso wana et après l'élection na scanner donc ba examen nyonso et pas na biso ezalaka ya pamba na tango docteur azuba kisi
ou bien azui malade oyo eza na nzoto na yo boyokani akopesa yo traitement et traitement wana bokoyokana. Biso association Stop Maladie tosuki awa te tozali na Brazzaville tozali na 80 ya rue Bakukuya croisement Marien Wabi na Potopoto. Ba contact na biso tozali na 05 588 54 76. Non, bon, excusez-moi, 67 42. Bon, excusez-moi en tout cas, bandeko obozo olandanga. WhatsApp nabiso, nenge na wuti koloba tozali aussi na RDC. Na RDC, bokota na WhatsApp nabiso, na plus 243 81 038 54 76. Bokokuta biso et pas tozali. Mais a aussi mikolo ezoko poussa na mwana ke bokomona ke association Stop Maladie toko déplacer cabinet na biso toko poussa na mwana ke na esika ya arrêt oyo ya Congo Malembe na bio enos na simaka kawana soki ozoko kende et pas ya Etienne Color na nzelaka ya simawana na 3e parcelle mikolo ezoko yaka toko koma wana. Mais pour l'heure tozana no esika oyo tozalaka d'habitude esika bokutaka biso na 22 ya rue Reine Ngalifuru. Voilà, pour l'heure, Tozakara et Sikawana, et pour l'heure, contactez le docteur par les numéros donnés par Monsieur Francis. Alors, le lot, Tozana remise, il y a diplôme, la docteur Alexis Magola, Moto, et Monsieur le notable, Monsieur l'ambassadeur de la paix, Tolanda, événement Nengeleki, et après, Torozonga pour un témoignage. Bonjour mon frère. Bonjour. Vous avez assisté à cette cérémonie et nous avons primé notre ami qui est reconnu au nom d'Alexis Moto. En le regardant recevoir les deux distinctions, quel est le mot que vous pouvez dire à votre médecin? Le mot que je peux présentement dire à notre médecin, c'est le grand souhait sur tout ce qu'il est en train de faire. Moi-même, je suis d'abord malade. Depuis qu'il est là, ici, dans la ville de Pointe-Noire, il a essayé de faire et il le fait jusqu'aujourd'hui. Sinon, nous ne cessons d'arriver ici parce que nous sommes en train de trouver les preuves. Et il y a des guérisons, il y a des témoignages. Sa façon de traiter nous plaît beaucoup parce que sa façon de traiter, entre-temps, nos parents souffraient beaucoup, il faut envoyer en Europe, il faut partir loin pour le connaître de quoi donc tu souffres. Mais ici, sur place, à Pointe-Noire, à travers lui, moi-même je suis témoin, je suis déjà passé au scanner et le scanner m'a montré, pas les ondits, le scanner m'a montré tout ce de quoi je souffre. Et raison pour laquelle je lui ai posé la question, le traitement va aller comment? Il me dit le traitement c'est avec les produits de la nature, avec les bois et les feuilles. Raison pour laquelle nous sommes en train d'arriver ici, chercher guérison, si Dieu voulant. Et comme nous avons la foi de guérir notre corps, je pense que la guérison va être simple auprès de lui. La guérison va être simple. Sur ce qu'il a dû recevoir aujourd'hui. Et vous avez un mot à dire? Oui. Sur ce qu'il a dû recevoir, c'est les mérites. Les mérites de Dieu par rapport à tout ce qu'il est en train de faire. Ça doit être primé. La volonté de Dieu a toujours primé les gens qui font bien pour les enfants de Dieu. Parce qu'aujourd'hui, là, les vies qu'il sauve, c'est Dieu qui le bénit pour sauver ces vies-là. Et je crois que ça doit être notoire au niveau de la République du Congo. Parce que sans lui, nombreux seront déjà dans la vie des ténèbres. Mais ils sont ressuscités par la gloire de Moto. Bravo. En tout cas, bandeko na ngai nasepeli mingi ya kumana ete awa na Pointe Noire tubandaki musala na ne tubandi musala lero oyo nasituka boyi pai kulemetre ngai ba diplôme de mérite baya kudekole ngai palapolo na musala oyo nazosala oyo nazosunga peuple elingi kuloba ete
ngai eza moto ya liboso kokoma awa te bato mingi baleki awa sikoyo nakanisi ndenge mpe nange nakomi awa balekonetre ngai ndenge nazosunga bato population mpo na sante ya bato na mosala tozosala ya association stop maladie antuka naza na esengo mingi ete ndenge bayambi ngai nazwa badiplome oyo nakanisi badiplome eza mingi palutu nakomaka ezali tozomona mili etondi badiplome mpe nakomi awa mpe nazwi yango na mosalo ya kitoko nazosala mpe yango lisusu nazwi awa na continuali badiplome de minute antuka esengo mingi mpe na bino bamaladi na biso ndenge mozokomona kopesa sango na bato mosusu mpe nzambe apambola bino mpe tolobaka chaque biso mpe tozopesa bino bakisi sikoyo nzambe napesi bobwanya koyokola nzete osongola esalaka boye topesi bino nzambe atie maboko mobiki mpe nzambe ndabikisaka bino biso tobikisaka bino te ozala na fana ya kondima okubika sans problème oyo biso ezalaka baseremoni te esala boye esala te eza banzete wana nzambe asikelaki yango apesi bobwanya toyokoli yango topesi bino donc muzwa solution tozosala na banzete ezali tradi moderne tozosala na bamibende ya mindele mpo tutala mamaladi moza na yango eza kinganga kisi te eza nganga ombo te tozali tradi moderne mpo toza na mabende na biso tozotala yango ntango tomoni bamaladi topesi bino bakisi nzambe atie maboko mobiki sans problème na kubika na bino mosala tozosala yango nde bazo kodekole biso poti na biso tozala excellence yengi nazali ambassade de la paix internationale. Oui, j'épouse l'idée de pour mon fils là. Ce n'est que normal. Nous aussi, nous puissions nous suivre le témoignage na la télé. Premier jour, nous puissions non. C'est-à-dire, il faut un moment. Je ne prenais plus ma produit à ma mindélia. J'avais abandonné parce que le mal ne faisait que s'empirer. Un jour, dans le salon, me suivre témoignage. Non. Demain, j'irai. Argent, pas argent, j'irai demain. Vraiment, je marchais difficilement. Mon fils m'a bien reçu, moto. Maintenant, tout le scanner, on m'est plein de maladies. J'étais même déçu. Donc, il y a plus à mon traitement. Il y a pratiquement. C'est parce que j'avais voyagé. Si on met ça les 2 semaines à traitement dans Yandiawa, franchement, il faut dire la vérité, métal mbote. Mais tu vas congolais, il y a Brazzaville, il y a. C'est que métal mbote vert, c'est l'un de flou que il y a vert. Métal mbote dans ce qui me concerne, moi. Moi, je suis né le 15 août 52. Le 15 août, là, j'ai fêté 70 ans. Donc, j'ai des preuves. Moi, je suis métal que vraiment, changement qu'elle est dans tout le monde. Il y a membre qui toque là, na mwana moto. Donc, il y a Muge kwenda inda mingi ve mambo kitoko kele na mwana moto. Alors docteur Olandi, et puis félicitations d'abord, félicitations. Na ndenge to ba primeyo beaucoup de félicitations, beaucoup d'encouragement déjà. Tu ba qui déjà que ça la kana bien, mais déjà to ba yo primeyo le susu ça la quand même bien. En tout cas merci mingi. Penanga na lobaki esengo mingi penza. Donc wana izola kisa mosali zo salimwa. Ndenge to lobaka chaque jour. Da pena ndenge na lobaki ezande mbalali bosote. Donc par jour toujours par tout na komaka. Donc na musala na salaka ba pesaka bono la kanga pe na musalo nazo sala pe tukomi awa na mboka na biso de Congo na Brazzaville ba pesi biso donc bono le biso musalo ezola kisa kitoko pe na biso tolobia oba diplôme to pe tozo dédié ba malade na biso par rapport na musalo tozo sala en tout cas tango bazali kubika te ba ko pesa biso ba diplôme wana te donc kuyoka baye kupesa biso balobi bazoyoka sango na biso ba témoignage za mingi batu bazobika nzamba azosunga bango bazobika nde balobi esengi na biso bono le biso donc eze sengo mingi tuyoka ke sengo makasi na bazi ete na tata Francis pe na yazalaki wana pe yoka ke sengo makasi. Voilà, Papa Francis est là, mais on va prendre les témoignages, Papa Francis, et puis on va ramener les numéros de téléphone. Nama moke na kobakisa ndenge docteur auti koloba ndenge bozokolanda témoignage po parce que
tolobaka awa biso topesaka bato mbongo te bo baya ko témoigner bo moni o ba ye wana bayaki te ke tobengaki bango po baya ko assister na cérémonie mais bango si bayaki po na ba soin na bango ezaki circonstance esalaki baya ko kutana na événement wana donc voilà eloko na lingaki na bakisani yango tozoloba boyaka epa na biso bo bomba ba malade te esengo mingi ndenge to baye ko honorer association na biso baye ko honorer docteur na biso en tout cas esengo Makassi. Et sur Makassi, on va passer au témoignage après l'événement qu'on a décoré le docteur. On passe au témoignage parce que déjà, Binomo on a dit que Bozola Nabiso, Bozola Nanenge, depuis qu'il est là à Pointe-Noire, Bozola Nanenge, Ezo Tambola. Tout le monde a témoignage, il y a semaine où du côté, il y a association Stop Maladie. Maman, mbote mbote papa. Ngekumbwa ngenani. Pemba Thérèse. Pemba Thérèse. Voilà. Ngekuiza awa ndabwa beto na wapi diambu. Samuna bapesa munu kindikila. Bapesa nge kindikila. Vanda salange ikina nzutu. Bamepesa munu, bametula munu, manganga ya kimpeve yisu peyani mesala. Yisu mesala. Voilà. Maintenant ikingeke na futula matondo ndambu ya betu kwapo. Na bayina ke na kuwange. Bayina na munu bakusha tala munu venga muka na kuplesa tebao. Nzambe papa. Kote mumeni yakina sibaka na kusa zonzila munu na basa alota wafasenge mekume na fashini. Ngamuka zongi, ngamuka papurila bao yao papa. Mulenda bumba ve. Donc wapi matondo ngeke na vutiblaka mwana nge yayi mutuyambange na bwala yayi. Nzambe yani sala kulutila na kati nchuti ya yani na maboko na ilunja yani luta kupesa ya undwenga na mayela. Matondo mama. Maintenant wapi malade yalisi alobi. Wapi malade papa kena zola zonze nge zonze me wapi fasinge vanda tala na nzutu. Na fasinge masi sentir mais. Na leri mu vanda ina mupamukina ya udonge mu vanda tala mu vumbukaka. Yamekuma mumezoja me yai yiki yai kima imbi bamepesa Mungu na ministiki ya bao me donc mumezoja mwanya Mungu mame nata munu na zizele yani mutukani akishaka babake yani vanda manga yani na kunata munu kuna metina kuvanda kaka kulala kudiani kudi kulala kuvanda donc nzutu kaka pasi nzutu kaka pasi kima muvanda tala kopa kina mnite ya vanda tatika knowledge dami ina satana ina ya Merci beaucoup maman. Na yina ngelo kuzuvutula aussi matondo ndambu ya beto. Donc mbote papa. Kuma ngena munu monsieur Rufin kwala. Nekatuna wa quartier. Nekatuna quartier Mawata. Bon, metan ngena association Stop Maladie wa ikimena tingawa. En tout cas, kimena tingawa bazimoit. Surtout basé mourir, en tout cas, nous avons un vrai patient sentir douleur en gros net dans le kitor. Mais dès que même dans des traitements na benawa, en tout cas, douleur il va ni sentir avec diavi, ah en tout cas, qui me comme libre, moi sentir vraiment libre. Maintenant na kufutange awa, abasongera ngena futaya. Bon. Betke kimara ka ya pamba. Docteur angane ke vraiment simple. Maintenant ba yini ke vanda que yini na me bande traitement. Premier jour ina ke kwena yinzo ke tal que moi nge tal moi bien, tia amun me beluka ok c'est pas ça. Bak nzili nge kuiza selon façon pislange ba jour, si 7 jours. Bangang me manisa bak nzili nge kuiza nge kui talana ba mbongo ou pas yani musengena buzonda maintes fois na radio ya grand marché akanikum radio malmanie Bibi FM ana zonda maintes fois
mbongo upa kuiza yann moussian di zaba yiken ki sala parce que si couper traitement c'est pas bien. Maintenant c'est de ta propre conscience yini ngena kukwenda baka traitement ndambo mbongo nke bikana selon monte ben couper kana yanzi bange mabisa mais ukwenzi na sili mati traitement nke bien. Bon, maintenant, on va y bikana, on va y souffrir, de toute façon, on va souffrir, on va zonzana ba, on va puiser en cascade, on va puiser vraiment en masse pour que malade qui veut qui m'a pour garder que nanzutu, il y a besoin d'un docteur que malade ba qui kudi save ya ou ba qui beaucoup la verre qui yangi zonzana na mangala. Maladie, si vous avez un yaou, vous pouvez consulter docteur qui est présent, qui est soigné comme maladie, vous avez un résultat. Maintenant, il y a l'association Stop Maladie, le docteur Alexis Motomoto, qui est maison. En tout cas, qui est le docteur Alexis Motomoto, qui est vraiment efficace. Il est vraiment efficace. Mais la maladie, vous avez combien de ans? En tout cas, basé Moroïd Oyo et Sali Nanga 7 ou 8 ans, voire même 9 ans. Là, vous souffrez Nango. Mais Tamboul quand même à place. En tout cas, Vanda Passi. C'est difficile que vraiment vous durez. C'est rapide, donc dans 2-3 minutes qui suivent, vraiment comme d'habitude. Ok, merci. Ok. Mbote papa. Kumba muno mama Christine. Ngevana wakache. Mukibana na Chinyambi. Metal na l'hôpital à beta wa ikingeme kwisala. Antuka umekwiza na kuibaka manganga. Muvanda imbale teta wa bapesa muno manganga. Donc il y a une deuxième fois que je suis manganga. Maintenant, nous avons façon de prendre baka manganga, nous avons façon de masser tal. En tout cas, façon que nous avons fait nous me sentir que vraiment tout ça va. Façon que nous avons vendu la tête bête. En tout cas, ça va maintenant. Maintenant, bayin me bikan, bayin que nous payons là, et qui nous zone là-bas. Nous maison là-bas, en tout cas, bakuiza. Bakuiza ba, en tout cas, bakisa ba ou, ya que nous simba vraiment. Maintenant, na kufuta mbongo wapo songe nina kufuta mbongo baka kina zonzo no san maison za 50,000 foka 50,000 talam ve bakisi mbongo na mkota mbongo yini keke kuiza ndambi nike nange bake pesike bakisi ndambi nike na yao ngeke kuiza ntuka bake yamge bake pesike bakisi. Maintenant ikinge maison na l'association Betia et la docteur Alexis Makola moto. En tout cas, association ya papa docteur Alexis yake bien moto bakwiza baou babakitambula. Wa malade, en fait wa malade ça là c'est que kuiza. En tout cas, malade vandana malade kina mun ntutu nyonso presque. Nous on twati ntutu nyonso. Surtout mungongo mubandi salve basel. D'ailleurs, je suis même une semaine, je suis navé. Mais il m'a dit que comme un peu de banque ici, en tout cas, mais comme un massé, ça toilette, ça mon bien. Mais nous me foutu quand on a fait bakria banque ici. Merci. Bon, mbote, me pèse bien mbote parce que ben métal que na place il y a traitement en tout cas. Vraiment singeke na kusufrir mungongo kwizenge mungongo iki ke na kutatsange pasi kwizenge vraiment ngeke tal guérison yake veo iki yake kimana mpaka men kitala c'est pas haut parce que ba maison zoto ve kinganga yake ve kinganga ben musben na kutala ba ke na kupesa batizan ya kuikraser ya e base corse ba ke na kupesa ba bantu nyusto ngeke bakia ou ngeke noir ngeke manis ndenge ngeke noir bangeke tala kaka ba réalisation ina ke pesinga na nzutu vraiment kakini ni molen pesbeno comme témoignage. Non mon frère que kumangena d'abord kumba muno Rigobert munge wana na bisongo. Maintenant en fait na bayina ben bikana malade ya ikinga maison là-bas. Non na bayina me bikana ba kuiza ba kuiza tala
réalisation ya mangangi ai parce que témoignage ni ngemos mutke salia au mutke na kuzwa traitement parce que si ngeme zove traitement ni kunumbange keza bakino façon ya mungena ba frère amu mingi vraiment bake akubumbama bake na mukubela mungo mume kwenda noa ba kisi ba moins ba iki c'est vrai mais ben kuiz essayer teta parce que awa mume essayer vraiment yage kimana mpaka ben essayer ben kita vraiment kakini ni mulen pespe iki ngeme zonza na association abeto na docteur Alexis Motomoto non association yami vraiment faut yakula Alexis Motomoto mutkena kusala mambo na katikati ya bajuri ya bet mosbeti talkaka ben quiz ben tala ba témoignage quelle façon mon kena ku témoigner na beno ni façon ina beno si men ke quiz témoigner na mun donc ben ke témoigner na ba pangi aussi kano mun aussi mutanaka mun aussi vraiment en tout cas bangi ke tal kwan na bet ba bakal aussi bangi ben za mambo bet ya ba bakal bet ke souffrir mingi Elina, c'est vrai qu'elle fait. Depuis que donc depuis que Bakia aussi mangé que tal quoi. C'est bon. Mbote. Kumangena. Impolo Gaspard. Waka chenge bana. Muka vana na mvindulu. Metange na association Stop Maladie iki ngeme kwisala. Mokwiza na kwise traiter. Non maladie na yame duré ou comment? Malade mais duré na mounou, ça fait depuis 2001. Comme tambola ba place paquet on met dépenser bon na maman on les bongo mais moi on les avait résultat ya bien. Résultat qu'elle fait donc malade qui sont pire dia encore tibu biai. Donc il mou kuiza kwa kaka na radio. Donc à partir de la radio mou waka ni mukuiza musosa même pas na kubokela mukuiza ka na association na kuise consulter maintenant depuis ne banda traitement wa basonga na santinzo traitement il banda ka na une semaine ya vraiment bout de mois que vous mu ya kena ko saladi avec le keto banda na salamu pasi ya na simba ya maintenant ya kemu kumtokos donc on a senti même à dig na le keto ya ke dia 29 kilos. Maintenant na bayina mebikana wa maladi yae ikingezwa na bao bayina mebikana na maladi yae soit na maladi n'importe babi kusala doute na kukuiza vraiment que docteur qui sala yani yake normal parce que moi moulin témoigner ve kima ina ke yake lufunu mais na façon mona ko tela force ke na kuiza na nzuta munu mona sentir déjà que non banganga produit que na côté na kata nzutu ba yime bikana ya van kento bakala mwana il faut que ya sauce be ku kwen côté akaka tizana bet mosi ya boala ya quel awa na stop maladie maintenant ikingezwa na stop maladie na docteur Alexis Motomoto. Me féliciter docteur Motomoto, me féliciter Yandi parce qu'il y a beaucoup plus de monde qui lègue depuis la radio. Mais Yann continue de dire encore que ça va recherche parce que malade mingi qui na kubutama na kati ya pays. Donc il faut que Yann sala me féliciter Yandi Yann Vanda. C'est quoi maintenant les gars pèse ba telefone ana ya moni ndeni po ba udi ko pèse ba. Parce que me pesa ba diplôme na wa bosonga na talaka parce que l'état me ku récompenser ya ni sana ba bien faire na sera ku soigner ba ba sauver ba bantu ba ku pesa ba diplôme wa ni wa bosonga maison ya mérité ya ou comment ba diplôme si nous avons ba diplôme même net l'école nous avons des diplômes il faut toujours il y a des personnes qui ligne na avancer donc vraiment qui toko ba diplôme il faut toujours avancer. Merci. Merci Bochona Kolanda, témoignage, il y a bas malade. Il nous reste 3 minutes, 3 minutes pratiquement, 3 minutes on va dire quoi. Papa Francis on commence, soyons bref, et le docteur. 3 minutes nous reste. Oui, tu en bref, et l'octobre, et puis Sabino Kakabauti Kolanda, Banamike, Mikolo, Moto ya 30, 50 ans, 60, 70 ans, Ndenge va témoigner.
mais bozoko yoka boko tuna epai biso tozali biso association Stop Maladie tozali awa na Pointe-Noire tozali na Brazzaville tozali na kati ya RDC ba contact na biso na niveau awa ya Pointe-Noire tozali na 05 518 08 54 06 673 24 09 WhatsApp Nabiso plus 243 81 038 54 76. Na Brazzaville, Tozali na 80 ya Rue Bakukuya, croisement Marien Wabi, na Potopoto. Ba contact Nabiso, Tozali na 05 588 67 42. Na RDC, Tozali na ba 22 provinces ya RDC. Kota na WhatsApp na biso benga biso toko situer bino esika biso tozali kala mingi te tozoko changer. Il nous reste une minute papa Francis. Oui papa tozali koloba soki minute esili kaka tozoko silisa mikolo oyo zoko yaka toko déplacer association ou bien cabinet na biso esika tozali toko zala na côté ya bio NOS na simaka kaya kokende na nzela oyo zoko mema na Etienne Color mikolo koyaka toko pesa bino ba explication nyonso oyo ekoki po bolanda biso. En une minute parce qu'après on a une autre émission qui va se suivre. Bon, merci na kanisi na banzete bauti kuyoka maroba ya batu ndenge bazote manye aba ndenge na semeni oyo tuzaki batemanyaji mingi watu bazote manye ndeko na ngai pe na yoza desite o ngana zote manye te pe na yo kutemanye sans problème continue kili nayo na banzete nzamba ko pambla yo oza nafana ya okubika sans problème okatakili te ya utulobaka chaque jour pe tuzolobaka samedi dimanche ezo fere pa na biso ezalaka ofere kaka oye na ya mbongo ya fiche ya 2000 francs lundi vendredi ozui 2000 francs na yo olekine examen yose ofere samedi dimanche eza 1000 francs ya fiche examen yose ezo ofere tuzolobaka na bino esembo yaka avoir mbangu tubandi musala mbangu pena yoke ina makamuro mususu tangu mukuyale tali muzotonda muzaba mingi tusa mu umeri wana mubandi kusala yo muzwa mulie te muzala kalume donc tangu muya mbangu tusisa bino na biso tope mahatu za batu yango nazo senga bango muye mbangu tusali musala donc pa na biso tuzosala musala na musala izomana na batu bazote manye chaque jour mupesa biso confiance na soso top maladie ne mupesa confiance na soso top maladie yango ndozo mona bazo kuonole biso na biso tuzo songa bino sans problème zambe abati ya bino za bino koro apesa biso pe malusu tukutana mokolo mususu. Merci beaucoup tukutana mokolo mususu. Désormais à partir de 19h45 vous allez suivre l'honorable Chris Luemba votre émission Bibi Live. Alors donc je vous laisse en compagnie de les programmes de BBFM à nous retrouver vendredi de 18h30 à 19h15. C'était votre émission Stop Maladie.